Hello, hello, bambote, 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 balandi nyonso bolandaka chaîne na bino ya mwana bato ya Nzambe, Mimi Selunga TV, eh. Yeyo Mimi na bino, napesi bino balosako esika bozali. Tika ete Nzambe alola mona bino, akaniselanga bino kaka ndenge nalobaka na mabota, na mabala, na bafamille na bino. Bandeko, eh, yo mpe moto nano obali te, zala na kondima. Mama Mimi asambelaka mpona moto nyonso, mpo biso tozalaka bagoigoi te. Donc topriaka mpona moto nyonso oyo nano azwi libala te, Nzambe apesa libala. Oyo nano azwi mabota te, Nzambe asopa mabota. Oyo ozoluka mosala, Nzambe akopesa mosala, mpo biso tobondelaka mpona moto nyonso. Babi losambo ya mwana na Nzambe, tokoki kozala bagoigoi te. Donc bandeko na ngai, nasepeli lisusu lelo koya liboso na bino. Mpo na nini te tosepela, bandeko? Nzambe alola apesi biso santé, apesi yo nanga pema na bomoi, bandeko. Donc soki naye liboso na bino, nasepelaka makasi. Yango napesi papa Njakomba na ngai bambote, mpe napesi ye losako esika azali. Nasengi ye bamerci, matondo, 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 papa Njakomba. Nzambe na biso na likolo, zwa lokumu mpe nkembo, mpo ndenge olamusi nga Mimi Selunga, naza na esengo na libota na nga. Ebele balamuki te, bandeko, naleki bango na eloko te. Soki nalamuki, eza mpona mawa na Nzambe. Bandeko, yango wana nazomona mwa lumière makasi, ça va boye te, c'est bon. Donc bandeko na nga, awa elekelaka bongo wana. Vraiment, nga ndeko na bino Mimi Selunga, na ye napesi baoyo nano bosabona te bambote na bino. Soki okutani na chaîne ya mwana bato ya Nzambe, kohésiter te, ndeko na nga, s'abonner. Awa mafinga ezalaka te, toyaka na actualité. Soki eza malamu, toanalyser, topesi conseil. Soki mpe eza nango ya ntina te, totikaka na biso. Tofingaka te, tolobelaka bato mabe te, bandeko na ngai. Donc awa eza chaîne ya bana bato ya Nzambe 100. Toyaka na mateya pete, toyaka na baconseil na biso, toyaka na actualité, totalisi mokili. Tolingaka mingi kolongola mabe. Biso nde biti Nzambe atindi biso na baYouTube yango oyo, bandeko, ya koteya, ya kopanza sango malamu na nzela ya baconseil. Bandeko na nga, soki nano s'abonner te, s'abonner, s'abonner, s'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Nzambe alola kopambola yo, bandeko. Sans plus tarder, nazokɔta vraiment déjà na sujet na nga. Lelo tozolobela mabala. Donc ti bomoni mama Mimi Selunga yeli bino ya maputa boye, mpo soki na bino ya na pantalon, bamisusu biso bato tole, biso bato mwindo, tolinga koloba. So omoni moto alati kadi ya, tojugeaka moto na elateli. Mosusu kutu na elateli te, kaka na elongi ajuger yo: oyo aza boye, aza boye, aza boye. Ok, moto aza ata bongo te, bandeko. Yango ntango naolobela likambo ya mabala na ye, nabeta se te, bandeko. Nasepelaka koya na liputa, mpo ntango nazoloba, moto akokakola nga te ke aloba ye susu nani yango. Tala kuta elateli na ye, tala lolenge azali, tala soki ndenge nini, ndenge nini, tala basuki na ye, aya koteya bato makambo ya libala. Or ke likambo ya libala ya likambo ya suki te, eza likambo elamba te. Bien sûr, faut tolataka malamu mpo tobombaka nzoto, mais bandeko, wana yango te eza sujet na biso. Sujet na biso na mokolo ya lelo ezali nini, bandeko na nga? Tosolola, tosolola. Naza awa na kosolola na bapapa mwa ndambo, mais oyo tosolola lelo eza lisolo vraiment mingimingi ya bamama, mpo papa nde aleli, eh? Papa moko aleli, babi ntango papa moko aleli, c'est que bapapa ebele bazolela, eh? Wana papa wana azwi courage, abengi ngai. Ntango nasalaki émission na ngai oyo nalobelaki bamibali oyo basalaka basi mabe, faut koyeba mwasi. Ntango olingi oyeba mobali oyo aza malamu, okoyeba ye. Donc mwasi, mobali oyo atumbaki mwasi na ye, ezalaki lisolo oyo nauti kobeta semaine passée, ya mobali mwana Belgique atumba mwasi na ye Clémentine. Epesaki mpasi mpe mawa, bandeko. Tala ndenge ndeko na biso mpenza bakomisa ye, epesaki mpasi. Mpe ndeko na biso ya mobali, yaya na ngai, esika ozali, Nzambe apambola yo. Ye mpenza aconsidéraka makambo ya petite sœur na ye, hein? Donc esika azali, Nzambe apambola yo, ndeko na nga mobali. Abengaki nga bi petite sœur, mosala kitoko makasi, biso tozosepela, tolandaka yo. Komona te ke oyo tolanda te, tolandaka, hein? Biso toya bamikolo, mais tolandaka yo. Babi soki mwana moke abeti mpe mwana moke mpe akobeta mpe mbunda, mikolo mpe basali nini? Bakini na bango. Donc bakatoli mpe makino. Yango ndenge eza wana na kati ya mosala oyo ya kopanza sango, bandeko, ezotala âge te. Okozala papa, okozala mama, oleki nga na âge, mais yoka, ntango mosusu Nzambe asalelaka Mimi Selunga na bandenge na ye, okozwa mpe mwa implice. Soki yo olobi ka odiminuer nga mpo na âge, ah, âge eloba nango eloko te, bandeko na nga. Eza nde ngolu ya Nzambe. Mpe ntango toyaka, nalobaka te ke ngai naza mayele koleka bato nyonso. Eza kaka mosala oyo Nzambe apesi ngai, mpo soki ezalaki mosala na ngai te, eza facile te, bandeko, nazwa kamera mokili mobimba oyo esika se nakoti na bandako ya bato. Ntango deja batali oyo deya na video moko 3000, 4000 personnes, seke ozokota na bandako. Bandeko, soki ezalaki yanga te, nakokoka te. Donc lokola eza ya biso nde toza wana, tozokende yango molo molo, malembe malembe, njakomba nde liboso. Bandeko na nga, balobi mbangu mbangu mabe, malembe malembe tokokoma. Bandeko na nga, yaya na nga wana abetele, abengaki nga, atalisi nga, alobi: "Ndeko na nga, olobaki très kitoko, opesaki conseil moko ya bien vraiment mpona bamibali ebele tozomona bango, surtout mobali oyo ezake afingaka deja ndeko, famille ya mwasi na ye, afingaka bokilo, azofinga babokilo na ye, azofinga famille ya mwasi. Aza mobali moko akokonsideraka mpe mwasi ata mokolo moko te, parce que ntango deja ozofinga baboti ya mwasi na yo obe ya mobali na yo, seke oza na considération ya mwasi na yo te ou ya mobali na yo te." Alobi: "Me ndeko na nga, nakosepela opesa mpe conseil epai ya bamama ebele. Eleki na ngai, bamama ebele, eza mawa mpe pasi." Abi: "Ngai moko nazovivre problème oyo. Bandeko, nazovivre problème oyo na kati ya ndako na ngai." Aza pire vieux moko, donc toyebana ne kala kala kala, banda na baAfrique. Aza mpena pire vieux na nga, bandeko na nga. Donc tokoloba nkombo te, mpo soki tolobi nkombo, semeki ya koyeba kaka, eh? Semeki ya koyebaki wana vraiment baoloba makambo ne, mais tokoki koloba nkombo te mpona kozala bien, mpona koluka kimia. Bandeko na nga, grand frère abengaki, alobi: "Vraiment, mama Mimi, eloko oyo okoki kobetela se te, impolitesse ya basi ya mabala, impolitesse ya basi ya mabala." Alobi: "Ngai deya nde namonako, namona neti ose comportaka bien, mpo mobali na yo mpe po atinda oyo, atika yo nzela oya na YouTube oyo, seke mobali na yo nde azalaki d'accord, amona comportement na yo, parce que eza na mibali ebele te balingaka basi na bango baleka na bamédia boye, mpo azomona kaka mwasi na nga soki aleki na média, mwasi na nga aleki, babanda omona bilongi nekotaka partout, babanda kobenge na bapele, nga nakenda ya mosala. Donc mpo mwa mobali atikela yo mpe nzela, lobaka ozala mwasi mabe, mobali aboyi, osali na teti wana, harmonie eza te. Me nde namonelako na bof, seke bovivaka bien, bozalaka bien. Donc yango wana ozosala mosala na yo, mosala na yo na appréciaka yango, ozosala yango kitoko makasi. Kende liboso, leki na nga. Merci beaucoup, moyaya, nasepelaki na baconseil na yo. Nzambe alola pambola yo." Bandeko na nga, ndeko na biso alobi eza mpasi mpe mawa. Mwasi na ye balingana, abala mwasi na ye, atika ata eloko te, ni tonga ndenge kaka papa Sami asala. Bandeko, ata tonga oyo, ata chaussette ya noko, azalaka na niongo wana te. Donc apesa nyonso, ndenge mpe ndeko na biso mobali apesa eloko nyonso na famille. Alobi mbongo ya mokanda kutu basengaka kaka soki na baseria na ba 200, me ngai natia 500. Me mwasi na kati ya ndako bamankima, leki na nga, mwasi na kati ya ndako respect eza te, mwasi na kati ya ndako respect ezalaka te, aza impoli, akipanga bien te. Donc soki alambi, omona ezalaka lokola aoya kotiela biloko, donc lokola abundisa yo kutu. Donc respect pene eza te. Azomona ngai lokola ke nasala na ngai eloko te. Oke, ngai nakenda ya mosala, nasalaka na ntongo, nazongaka kaka ndako butu, mais esika azoservir yo, respect eza te, ndeti azoya kobwaka eloko kaka biloko. Bino boza bamama oyo bozopesa baconseil na nzela bamédia, bomeka vraiment kopesa conseil, bomeka kotalisa nano likambo oyo pa bamama ebele, parce que mingi bazolinga, bazoyeba korespecter mabala te. Alobi: "Nazali na problème moko, oza leki na ngai, nakobetela yo lisolo. Nazali na problème ekolo ti koleka na santé, parce que eza santé." Abi santé eza eloko ya soni te. Tolalaka, tolamukaka, lelo oza bien, elobi oyebi te nini ekoyela yo. Olali bolamuki mpo oyokaka pa maladi moko eyeli yo. Tolala, tolamuka, toyoka bato mosusu bakufa. Ebongo maladi kutu na nzoto ekota te ndenge? Abileki na nga, bamisala po to pasi, nalalaka, nalamuka, nazalaka bien, tozalaka bien, na serva mwasi na nga très kitoko na kote ya département. Eloba papa na biso Papi e Mami, ndenge alobelaka biso na système département. Donc yo ndeko oyebi département te, département eza donc kuna tsuku, eh? Tsuku nde makambo, tsuku nde kuna makambo. Na Kikongo babengaka chambre tsuku. Donc département elekaka kitoko, makambo nyonso elekaka vraiment bien. Mais bandeko na nga, Ewutaki kokoma na temps moko boye, ndeko na biso ya mobali akomaki na mwa problème na santé, akomaki na mwa problème na santé. Esengaki ke département ezala mpenza donc na se makasi na département. Makambo ya ndenge koleka mpenza kitoko te. Yaya mwasi aya mabe, bandeko, akomi kolobela mobali. Ntango mobali asali kaka 3 semaines, donc oyo eza ke ya kotoucher te, ndeko mwasi akomomona kwake afali atala mpasi ya mobali na ye. Ye azomona lokwa mobali azosala système ya kaki paka kokolo, nzoka ezalaki bongo te. Mobali azoexpliquer ye: "Mama, oyebi yango très bien ndenge tozalaka, mais nazobela, nazoka bien te." Abi bapesanga, docteur apesanga 3 mois. Mwasi abandi koloba, mwasi abandi kodéclarer: "3 mois ebele boye, mpo na nini? Soki boye kutu te, nga kutu na okende nga libanda." Abi ayoka soni te, azoyebisa nga: "Soki boye te, nga na okende nga libanda, mpo 3 mois eza ebele na anoko na nga te." Abi: "Mais yo oza ndenge nini? Oza motema mabe." Mobali ayebisi ye oza abi kutu nakipa makambo wana te, ndenge nayaki nde kokipa yango. Après, ntango nafandi, mwasi ake koloba na oke soki ka 3 mois eleki, eloko te, nakokende na nga libanda. Abi: "Mama, ndeko na nga, leki na nga, tala basi ya Poto." Abi mwasi ya Poto, mwasi ya Poto soki asimbi kolobela ngai ke même obala ngai, ezalaki droit na yo obala ngai. Abi soki asimbi kolobela ngai, soki na etalisi ngai bi oyebi combien de basi bazomona mpasi na libanda, oyebi combien de basi bazosouffrir na libanda, oyebi combien de basi ya kitoko mabala eza te. Ye apesa nga réponse: "Obalaki nga mpo ezalaki droit na yo, sala oyo omoni okosala bido." Baréponse ya mabe makasi mwasi akopesa yo, yo mokutu donc ofoyoka mpasi, oyoka souci. Abi: "Ndeko na nga, botalisa." Abi: "Botalisa, soki nazalaki mobali malamu te, ngai na efale tokabwana, ngai na ye fale tokabwana, fale tokabwana. Na mobali moko nayebi kosupporter, na mobali moko natala na nga kaka ke mwasi na nga kote oyo aa na ye na bafuite, donc natala me nafandisa ye, nayebisaki soki mokolo mosusu acontinuer, ngai nakoyebisa famille na ye, nakoyebisa famille na ye, mpo nalinga mpena makambo komemamema na bafamille te, mpo bafamille mpe toyebi mitema te. Yango nalingaka makambo ya komema makambo ya couple na ngai na famille te. Nazolinga nasilisa yango na ndako, mais azoyoka te. Ere moko bien, ere moko mabe." Bamama, bopesa conseil, bino basi oyo ya minoko batonda bempoli. Mobali abali yo, okomisa mobali zoba, okomisa mobali don lokola abi wi aa mwasi kitoko. Omona yango na bafoto na baFacebook, make boyebani te, momonaka ye aa mwasi kitoko. Donc ye siko amonaka kitoko na ye wana, donc eza nyonso kitoko na ye wana. Siko amonaka ke nga donc soki kutu na rater ye, donc nakozwa susu moto mosusu te, mpo mwasi maloba alobelaka ngai ya pasi. Mais naotala bana, naotala wi avant natala bana, naotala mpe bolingo nga nazalaka nango mpa na ye. Nalingi nde kobebisa ndako na nga te. Bandeko, boyoka maloba ndeko mobali azoba be alingi kofongola baporte te. Oyo biso bamama tolobaka, biso bamama, eh? Biso nde bamama totoba, biso tokangaka porte. Nzoka na bandako mosusu, bandeko na nga, eza ndeke bapapa nde moto bakangaka porte, bamama bafongola porte. Wa papa alobi: "Nga so ye nakangi porte te awa, vraiment mobulu." Ngai nakanisaka ezalaka devoir ya bamama nde bakangaka porte, nzoka nde donc eza na bandako mosusu, mama soki afongoli ne porte pan, niau kota, ngulu kota, ligorodo kota, donc bokota, bosala nde nyonso boye bosala na bino. Mais papa nde alobi azokanga porte. Eloko wana esalaki nga vraiment bien koyoka ndeko ya mobali ndenge abaki azokanga baporte. Bandeko, toyoki lisolo ya ndeko na biso ya mobali. Na esika oyo siko nga naye nakɔta na conseil napesa bayaya ebele, bamama ebele. Boya koloba na nga teke, lobela mpe mibali, mpo ngai nalobaka tous les deux parties, nalobi ya mibali, nalobi basi. Mais lelo toza mingimingi, tokoloba mwa moke ya bapapa, mais tokoloba nde mingi bamama. Bamama bempoli baza ebele, surtout Poto oyo basi ya bempoli baza ebele, basi ya bempoli baza ebele. Mwasi azomona po apesa mobali ne mwa fi respect moke oyo. Semi ake epesa yango tonton moko na libanda. Mobali ne na kati ya ndako akopesa ye respect wana te. Donc akosimba komanke mobali na ye, akosimba kososola mobali ne ndenge alingi, azotiela mobali biloko lokola azotiela yango nyama. Baza ebele basi wana bandeko. Soki tolobi toloba te, tozobima ba hypocrite. Tokobanga te. Meme bokofinga, bofinga, mais esika bozali basi oyo bosala makambo wana bomiyebi. Mibali oyo pe ya bempoli bomiyebi pe. Na kati ya ndako bandeko, respect eza reciproque. Papa pesa mama respect, mama pesa papa respect. Po mibali ebele pe bamonaka nde que ye a manque na ye mwasi mais mwasi akanga munoko non ah pa mimi selunga elekaka boye mwasi na mobali respect respect eza reciproque eza lokola nde topesa bana na biso na kati ya bandako pesa mwana respect po apesa lingala mabe te po akatela lingala tatalo miso mabe te pesa ye respect na ye ye mpe azongisela yo respect. Eza pe lokola na kati ya ba ndako ya mabala papa tango olingi muasi na yo mama olingi mobali na yo respect nde eloko ya liboso nani yango alingaka na mokili oyo ba mankaka ye na mokili oyo nani yango alingaka bazangaka ye respect nani alingaka na mokili oyo bazanga ye respect moto alingaka bazanga ye respect aza te bato nyonso balingaka respect na bango ba basi ba mama tozala respect. Tosololaka, topesanaka ba conseils. Mwasi okoki kozala no kitoko ndenge nini kobanda lelo ozongela lokola sanza soki oza respect te. Soki oza respect te na libala eloko ya malonga ekozala te. Bokoza bolamukaka bolalaka porte moko bobimaka porte moko na mobali mais na kati ya ndako Esengo ekozala te po oza nanu impoli oza respect te. Mobali pe soki o respectaka mwasi te oza tout le temps kofinga mwasi oza tout le temps po eza na mibali oyo ba minoko eh soki asimbi kofinga mwasi na ye okondima kutu te mwasi wana moto aboteli ye bana oyo ake ebetelaka tolo libanda. Mes enfants, mes enfants, okondima te soki asimbi kososola mwasi na ye, yo koka na nga te, ye ka na monoko ne batu balobaka, batu balobaka, mibali wana pe tokoyela bino, bino bozalaka batu balobaka, yo moko ozalaka na manongo te oyo ba Deutsche balobaka, yo moko ozanga na yo decision, batu bazwela ko ba decision, oyokaka ko batu balobaka, batu kutu balobaka, yo oza moto ya niveau na nga te, moto ya niveau na yo te olikwaki ye pwani, eza pe na basi wana. Oyo baoyebisa mibali na bango kutu soki nayebaki fale yo kutu oza mobali ya niveau na nga te oa mobali ya poids na nga te e mama oa mobali ya poids na yo aa mobali ya poids na yo te me fale oke elinga ya mambweni wana atikaka yo mpo wana olingaka ya Antoine wana te oyo bozalaka na ye mpenza na kala obe mobali no wana bandaka mpena dossier na yo mpo ani abalaka yo te. Soki ya mambweni ya ma ya mankenda ya Antoine ayaka kobala yo te akoka kobalo te eza pona nini a, oza ya ye te amonaki yo bien te asepelaki na yo te amonaki ke yo fo tosukela no wana ezalaki pe destin na bino te mais soki lelo tonton moko boye aye kobala yo azala elongi mabe azala mokuse azala koka ye nde aza bogosi oyo akoki na yo mpo ye nde moto aye kosala makambo oyo bato basalaka ye nde moto aye kokokisa mokano Nzambe atindi na mokili ke fo bobala. Bamama tozala mayele mpo na nini bamama ebele bolingaka kokompare mibali na bino na basheri na bino ya kala? Mais soki cheri no akala alingaki yo fala abala yo, soki cheri no akala alingaki yo mpo nini azalaka na azalaki na yo te? Azoyela yo mpo azomona na kati ya ndako oza ozongela ngela lokola ngeli ngeli, ozongela mpo moto moko azongelisa yo. Soki ye azwaki yo bi azwi yo lelo akosundola yo ka ndenge asundolaka yo. Bamama tozalaka mayele. Tozalaka mayele omoni libala eh, malamu ekufa na yango po makambo eza ebele na ba makambo mokili oyo makambo eza ebele moto mosusu okolinga kolinga yo te eza foti na yo te moto mosusu alimbisaka te eza foti na yo te mais libala ekende kokufa po yo mama copain moko boye ya kala ye wana nde yo otutelaka tolo pa mobali na yo alosali pe erreur yo wana okei ba mama Wana penza eza bien te totika biloko wana ba tata pe ba erreur eza ebele eza donc makambo oyo toloba ngo na ba sens ebele ba ndeko. Ngai yango nalingaka koloba, nalobeli mibali, nalobeli basi. Ozomona, mpo eza mpe na bato mosusu, mpo est-ce relation na bino eza ndenge nini na kati ya ndako? Relation na bino ezalaka ndenge nini? Mpo mwasi akende kolukaka bachéri na kala te, faut kotala mpe relation, faut kotala comportement na yo na kati ya ndako. Yo papa, ose comportaka ndenge nini? Opesaka mwasi na attention? Olingaka mwasi na yo? Oyedaka ye? Ozalaka na ye? Osololaka na ye? Bamisusu, oko outi mosala, ozwi telefone na yo, banda ofandelaki telefone obe computer no na kati ya chambre, ofandi, mwasi na yo asala boye, azongisa boye, asala boye, azongisa boye. Mwasi donc aza kutu na moto asololaka na ye te. Bosololaka na aire ya département kaka mwa lisolo moke cweke, mpo olingi osala mosala no, osilisa. Après lisolo esili, lobi na mosala okei su mosala pa otiki mama na pokwa. Ntango ozoya, lisolo te. Mais mwasi, ntango ozomema mwasi no bongo, déjà papa oluka nini? Osololisaka ye te. Même kuta aza angelo ya Nzambe, bosololaka te, bozalaka bakanda, kofinga, makambo ebele. Mwasi lobilobi so aza mutu mpena te, kamipesa na mabondeli, amona vraiment que non, même ye alingi nga te, mais na kosede mpe libanda te. Donc diable mpe soki akoteli ye, mwasi akosala scandale. Bapapa mpe na parti wana, bokeba, bokeba. Eza na bapapa ebele bofongola baporte mpo basi na bino bakotisa ba ex, mpo basi na bino basede libanda. Eza mpe esu batata, tokoloba ke te, mobali même asali boye, yo mwasi soki okesala se kolingaki yango. Bandeko oyo ovivaka te, okoyeba te. Toleki kote wana, toleki kote wana. Bandeko, mama, tika makambo ya kocomparer mobali na yo na mibali no ya kala, obe na mibali ya bavoisine na yo, obe na mibali. Tika kocomparer. Tokomparaka na ndenge ya bien. Ntango mosusu voisine na yo kuna bayedaka ye, bakesaka basha na bango. Ah, papa, omona te moninga nde bakendaka mpena na mobali na mwasi na ye, yo mpe koolanda exemple na wana, eza mabe te. Mais bacomparaison mosusu, bandeko na nga, ozobimisa mobali no lokola aza incapable, mobali no lokola aza kizengi, mobali no aomona kutu ntina te. Mobali ya na kati ya ndako, soki aomemona ntina te, bandeko na nga, ezalaka mabe. Soki mobali azomona place na ye te na kati ya ndako, ozotia ye na place na ye te oyo esengeli. Yo moko omankaka mobali na yo, ozwa ata idée te. Bafamille no kutu koloba te. Likambo nyonso ekokweya boye na ntongo, na pokwa yo wana. Soki endaki déjà na ekwei na 10 h 10 h 30, famille na yo, bapapa wana mpe baza ebele. Likambo ekwei na 10 h 10 h 15, famille na ye: "Mama e, mama, mama, tala boye, papa e, tala kutu mwasi oyo, yaya na nga e." Baza ebele, basi wana mpe baza mpe ebele. Kwei kaka sikoyo, ye wana saningisi. Ntango bokobongisa na bino na ndako, après na famille ekomi se bayina mwasi na yo, se bayina mobali na yo, bobebana déjà. Ekokóma ke se bayinela yo mwasi, bayinela yo mobali, famille elingi lisu te. Mais yo awa ozokoka su te, mponi yo nde obebisaki makambo. Famille eyina mobali na yo mpo yo nde okendaki komemamema. Bandeko, libala oyo tooloba, libala eza mpona mikolo, libala eza mpona bana mike te. So omoni na okoli na libala te, okoli na yo nanu te, kolia mpe na libala te. Libala eza mpona bato mito ezosala. Kokola eza mpona âge te. Bandeko, naoloba makambo ya libala eza mpona bamikolo. Mutu mosusu akozala mwana moke, mais aza mokolo na motu. Mutu mosusu aza mokolo, mais aza mwana moke na motu. Donc libala eza mpona bamikolo. Libala eza lokola nde tokómi na temps oyo na makambo ya bonzambe, tolia misuni ebele, sikoyo ekómi ntango ya mikuwa. Bible mpe kuta eloba ngo, tokómi na ntango sikoyo ya makasi ya kobukuta mikuwa. So okoki, totikali, tokómi na mokili ya banzoko, Libala mpe eza bongo, eza monde ya banzoko, eza monde te ya bato. Soki ndenge nini olembalemba na yo, obike mpo kolemba déjà ebanda na esprit. Soki esprit no elemba, okoka mpe libala te. Ezala mwasi, ezala mobali, faut ozala deya moto esprit okota na libala. Lelo toomona bato ebele baosaka na mabala. Mabala, bato ebele lelo baomona soki alati voile ya molai kobanda kuna ti soki wapi, alobi ke nga mutu na bali. Soki basaleli ye buffet, basaleli ye feti ya kabaka te, alobi feti na ngai elekai ya bato nyonso, alobi ke ye moto aza mwasi ya libala obe mobali ya libala. Non, bandeko. Te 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 te, tobanda ko confondre libala bongo te. Libala eza mariage te ya mokolo wana ke bayaki kobala yo, elekaki koleka ya bato nyonso wana, yango te. Libala eza ntango bato mibale baza ba responsable, bafandi, pardon, bafandi ndako moko, basala makambo ya mikolo. Soki boza mikolo te, soki boza mikolo te, bandeko, okomona ke ozokoka te, okoka mpe libala te, okokoka libala te. Libala eza mpona banjoko, libala eza monde ya banzoko. Yo ke kokumbisaka chéri na yo ke nga eza na makambo mosusu, bandeko na nga. Oui, omona ntango so olingi mobali boye, look na ye ezopesa te na look na yo. Look ya mobali epesa te, osepela na ba look na ye te. Mema ye molomolo, mema ye malembe, mema ye malembe, yebisa ye: "Papa, omoni nde toza boye, omoni nde toza boye." Nga po mutu mosusu, po moto alula yo libanda nanu, faut nga nde mwasi no nanu abanda kolula yo. Tozala bien, papa, tozala bien. Nga nalinga kolata boye, nalinga kolata boye. Omoni ntango olata boye, zongisa mpena papa, zongisa ye mpenza na ndenge akimia. Obinga nde olata mpe biloko wana, nasepelaka na nga nango te, nasepelaka na nga nango te. Nga alingaka nango olata boye, mpo soki olati boye, nga nde moto ya liboso faut nasepela na yo avant bato ya libanda basepela na yo. Eza te yo moko ozomisepela, bato ya libanda basepeli obe ngai sikoyo motu na osepela na nga te, ezala bien te. Mpo eza na bandako ko, bandeko, batata mosusu mpe bazalaka, mwasi na azoloba alinga a look wana te, papa ngo mpe teti awa. Bapapa na bateti baza ebele. Omona ye alingi kaka, oye kaka alingi kaka. Sikoyo nde tozalaka boye, choix na yo ekóma choix na ngai. Nde toza boye na papa Sami, so enabi ke ay papa, eloko na mwana nga bien te, nasepe na nango te. Yoka mama ti, mpo mama nde mutu, mpo deya nalobe nango na émission mo, mpo ezala te ke eya na ba couple ebele, mwasi alingaka ne mobali alata bongo te, mais mobali te ti, mobali alingaka ba pantalon ya minene wana, alingaka kaka bani, ba veste wana elekela ntango ya minene makasi. Mwasi sikoyo omona azolinga na ye biloko wana te. Ah papa, nga alingaka na nga boye te. Nalata nini? Monoko mpe batata bazalaka minoko. Omona akomi kososola mwasi: "Yo olinga nalata ndenge yo olingi, mpo anini? Eza nzoto na yo." Mais eza nzoto na nga, mpo nga nde faut nasepela na yo. Omona boye bake feti, mama komo tikala nsima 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 nsima, boza lokwa mpo bato bamona te ndeti aya mobali na yo. Boke ebina na obina na nga te, naa na posa obina te, mpo aoyokela elateli ya papa soni. Eza mpe lokola bamama ebele, elateli mabe, papa loba oyoka te, olati osaboli tolo nyonso ebimi mpenza lokola oketeka yango mafuta. Esika oyo ezongela yo, moto oza mwasi ya libala, yo moto oza mwasi ya libala, so obala, mpo ani kosabola tolono wana? Bombango mpona mobali na yo. Okosabola yango boye awa nyonso ezokongela, evimbi lokola babibon, elingi epasuka, Mpo sikoyo, mpo papa se amona yango na ndako. Sikoyo ntango yo olataka bongo, toloba te, ntango yo olataka bongo, bozoganga mpe tozwi mibali, naza na mobali na nga, mais elateli na yo ezolakisa ke oza na posa mpe ya libanda batala yo. Nga mpe mibasi oyo balobaka mobali na nga moko alingaka nalata boye, mama, lokuta. Mobali na nga moko alinga, bokosaka biso. Otala boye, papa alingaka nde kuta olata bongo te, mais boya okosa biso. Nga soki nalati biloko ya mikuse, mobali na nga alinga. Mobali yango faut azalaka mobali moko, nayebi te soki andeni, mpo mobali oyo aza mobali oyo alingaka mwasi na ye, oyo aza mpena mobali mpena na lettre mpena oyo na nini aga, hein? Na h mpenza wana ya monene, akolinga mwasi nalata mabe te, asabola oyo nyonso, asaboli ba partie oyo, alati mini, bakei, mpo ayebi na kati eza scandale. Ntango yo olati bongo, mibali mosusu banda kotala yo, ozofongola déjà porte mpo na mwasi nyonso. Kokoma expliquer bino, boyelaka biso o mobali, eza nde bino nde. Bino bokosaka biso, papa loba loba lemba, alobi sala oyo omoni okosala. Ale bokoma kokosa biso, mobali na ngai meme na marie, meme boye mobali na nga accepta nga nde naza. Nani yango, nini yango echangeaka te? Nani achangeaka te? Moto nyonso na vie faut changer. Basi wana baza ebele. Mobali bazokende église, mobali abi kolata boye te, ye mpe alobi aolata bongo. Nini yango na kolata na nga? Likambo nini yango? Nini yango boye? Nga nalinga na nga boye te. Soki nabongisi déjà elamba na nga, nabongisi de elamba na nga. Bamama, toti kosala biloko wana. Soki papa sepeli nango te, seka amoni mpena mwasi na nga alati bien te, yokisanga soni. Obe moto mosusu akoki koya, mobali oyo alingi mwasi na ye ocontrôle mpe kolata mwasi ne te, nasepeli boye te, sekedi akutu sepela. Bandeko, naobetela bino mwa lisolo na nga moke. Ngai moko wana ezala kutu mobali na nga te, ezalaka papa na biso avant kufa. Ezalaka papa na nga avant kufa. Tozala kokende matanga moko boye mpe ka ya famille. Nalataka sikoyo pantalon pene ekanga pene wana mpe se naboti deya bana nga mibale nde ka tolataka bapantalon na biso. Nalata pantalon ekangi nga, nalati na mwa chemise na ngai. Papa na biso alobi na nga: "Oh, mpo na nini olati na yo jupe te?" Abi so obali mpe ti so obali, lata jupe na yo. Olati jupe no ya bebe liputa. Oh, bandeko na nga, esalaka nga bien moko, naokosa bino te, esalaka nga bien moko vraiment. Nalataka mabe te ke soki ndeni, mais papa kaka nayebi te eloko nini amonaka, eloko nini esa. Papa alobi na nga: "Mpo na nini olata na liputa te obie jupe? So obali déjà, biloko ekangakanga boye." Oyebi, esalaka nga bien moko, bandeko na nga. Nakenda kolongola mbangu, nakelata jupe pene akola bato ya peve ya longo ya molai. Abi: "Oui, boye bien." Naokosa te, ngai papa na nga aloba na nga bongo. Nga abi ntango nakinga moko kote mosusu esenga mwa soni, kote mwa mais esepelisaki nga mpo papa na ngai ayebisi ngai nalata. Donc sekeke amonaki nalataki bien te, esenga nalata bien. Bandeko, lelo omona mokolo makasi akolatela motu body na pantalon awa, bafesi ne nyonso ezokende kaka boye, ake mpe wapi? Église. Bamama, tolataka mpe na respect, eh? Lelo mpena elateli eza na âge nango. Ndeti nga mpenza, donc nakoka mpena te ke nazwi ndeti body kutu dia na nde tokóma bato ya mabumu. Nakoka su body te ke nazwi mpena body, nabeti mpena body, nabeti jean. Ntango mosusu fo nabakisa mwa eloko moko likolo, esaka c'est bon, mpo elateli eza na âge nango. Yo mama mokolo ozolatela bato lokola bébé ya 15 ans. Na bana na biso ba 15 ans, lelo kutu omona bakoma olinga biloko ya minene. Lelo toomona mode ya bana nde bakoma olata, alingi pantalon ezeba, alingi pantalon body ene, elambani ya monene. Bana baolinga so babody te, bana bakoma olinga kaka biloko ya bakata. Mais yo mama mokolo, tala eloko kolatela bato. Oke mpe wapi? Église. Oke mpe wapi? Soki wapi kolata mpe ekontaka, bandeko. Moto mosusu omoni ofongoli ka porte noka mpona elateli noka olataki kaka. Tonton moko na moto azali na posa kuta tia ata si te, atie yo na moto azali na posa kwanzo na loboko ta kwanzo, na moto azali na posa kutu te, abandaki abanga ko na mosika. Moto azali na posa kutu te, afino ata liso, afini yo liso, mayebi kwa na mobali no. Mpo kolata na yo wana, osabolili bato eloko nyonso fo emonana, osaboli mpo bamona yo moto oza na tolo. Soka ndeni me tolo yango mpe, ntango kolongola soutien, moto akimi wana mpena, basupporter nyonso bagangi hey, bakimi. Nini tosali te? Nini tosali te, bandeko? Eloba nzembo ya mikolo, nini tosali te? Bato bazoloba, baéglise ezoteya, mais bamama balingi koyoka te. Baéglise ezoteya, bapasteur basali nini te? Nini bapasteur basali te? Nini baparent basali te? Mama okenda libala empoli, soki osimbi kokole mobali na yo, soki bosimbi bitumba na mobali, mwasi amonana azalaka te, mobali azalaka te. Kulu na kosa na milangi mpena yo opanzaka mpenza kulu na kosa. Bamama, tobongisa, totika kocomparer mibali na biso na baex na biso. Soki baex wana balingaka biso, fallait babala biso. Fallait babala. Ntango ayoka ye mpena, bapeseli mokanda, aye kopanza: "Nonono, nga mwasi na nga aza mwasi ya vie na nga, faut nabale." Sikoyo nga bato ya boye ko oyo déjà ke soki ekoti déjà ke aokokanisa ex na ye na mobali ane na ndako, nasengaka papa boya mama wana na oyoka soni te, boya ye. Mpo na nini baboye? Mpo ntango akokende pa ex wana, ke kolanda, akokuta ex. Ba ex ya lelo baza na basi na bango mosusu. Oyokaka libala ekufa, maza na moko mibale na ye kote. Yo ozoya boye, eza kaka aniata yo kaka biloko ya kitoko, aniati yo, ahumilie yo, après atiki yo. Ngai sikoyo batata ko, batata nyonso oyo ezake basi babetela bino tolo, ex na nga aleki yo, papa boya ye, boya ye nanu, boya ye mpenza. Comme ça akende pa ex wana, amona lobi ndenge mabele wana asabolaka na ndako ekokoma chaussette, bato bakoma oyokele mawa, ye moto azalaka ne bien. Mwa babi conséquence eteyaka. Soki moto aolinga oyoka te, tika ye nanu, tika ye ko. Ezala bamama, mobali oyo azolinga koyoka te, arespectako te, alingi komona ntina te, tika ye nano akende bisiko azolinga kokende wana. Comme ça soki akemona ndenge ezalaka libanda, elengi malili ya libanda, akolinga azonga. Ntango akozonga, soki olingi ofongoli le, soki mpo olingi te, omoni ke déjà c'est trop tard, aperdre ka vie ne boye. Mpo bato mosusu esenga conséquence eteya bango, conséquence eteya. Boza na yo moko olingaki nga, yo moko olingaki mobali na yo. Sikoyo na kati ya ndako, nini yango babongisaka te? Bandeko, nini babongisaka te? Nini soki bolingani, babongisaka ka nyonso, babongisaka. Pardon faut ezala ya sincère. Eza te lelo olimbisi, lobi ozongeli, lelo olimbisi, lobi ozongeli. Bamama mingi baza bongo. Ntango naopesa bino deya baconseil ya bien, bamama, omoni soki oza no na motema kolimbisa te. Eza na bamama mosusu, mobali abota libanda, obe mobali abota na camarade na ye, moyibi moko ya camarade aboti na mobali na yo. Ntango yo omoni ogérer likambo ngo, obike nalimbisi yo, boswani, bolobani, obike nalimbisi yo, papa limbisa mpo na mbala moko olimbisi boso te, mpo yo nde moto olobi nalimbisi, seke lokola olobi olimbisi, seke faut bocontinuer. Sikoyo koma expliquer, eza na bamama ebele, mobali abota soit libanda, sikoyo fallait bokabwana na bino, yo olobi te, tocontinuer, nalimbisi, mais otikaka makambo wana te. Soki ofandi, ofandi kaka, ezalaka na bata moko boye. Soki ofandi kaka boye, série wana oyo mpena ke batrayaka yo wana, oyokaka ezalaka nswende, eyalaka na mois ya décembre. Chaque décembre eloko wana eyelako na motu, oyoka kaka bobandi koswana. Soki nakanisi kutu makambo osalanga, soki nakanisi kutu ndenge obotana camarade na nga, soki nakanisi kutu ndenge obotana mama na biso, ndenge na soki nakanisi ndenge obotaka na koko na biso, soki nakanisi, nakomi na point wana. Mais yo loba déjà olimbisa. Omoni babiloko mosusu, tooboma mabala biso moko, bamakambo mosusu tozomiboma, toomipesa pasi. Yo so olobi olimbisa, bocontinuer. Ntango yo omoni ke bocontinuer, seke bosana, bobosana, bocontinuer siko vie ya sika. Sikoyo yo so ekomi kaka na décembre oyo batrayaka yo wana, babotaka yo mbala moko, oyaka mabe. Soki otalika elongi ya mobali no, epesi okanda. Eza mpe na batata wana ebele o mwasi alingaka ye, o mwasi akendaka asalaka mwa fopa moko boye, asalaka mwa eloko moko boye. Mwasi yo moko olobi ayaka mwasi na ngai, nalimbisi. Sikoyo olimbisaka na batan, soki ekomi ka ta moko mosusu, moninga uta azolala pongi, ayebi te, yo déjà so olamukaka, ozotala mabe, ekomi kindoki. Ozotala moninga mabe oyo nako makambo asalanga, eza kindoki. Soki omoni eloko wana moninga asala yo, ozokoka kolimbisa te, ozozwa tika, zwa ta na yo, zwa ta na yo, temporize, zwa ta na yo vraiment, loba ke non, na okoka te. Soki omoni kokoka kolimbisa te, en tout cas tocontinuer mpe te. Mais soki olimbisi, mpo na nini kozongela lisusu makambo wana? Mpo na nini kozongela zongela kaka bamakambo wana oyo moninga asala kaka? Hey, soki nakanisi kutu, nalimbisi na nga, mais soki me wana nde ezoboma, me ezoboma, bame wana ezoboma biso. Soki olimbisi, limbisa kaka. Soki so olimbisi, linga mpo bosana. Même soki obosani te, eyaka e moko, mais sala effort obwaka ngo mpo eaffecter bino te. Ba couple ebele bolimbisi eza te, ba couple ebele pardon eza facile, alobi pardon mais alimbisaka te na motema. Okoloba pardon, nalimbisi yo, na pardonne yo, mais na kati ya motema ti yango toomona lelo mwasi bafandi banda mobali asala eloko moko, bafandaka, mais ti lobilobi waka atiela mobali poison. Lobi mpe mobali wana, mwasi asala eloko moko, nzoka eloko rancune na kati ya motema, mais lobilobi oyoka kaka mobali wana atieli mwasi poison, obi aboma mwasi, obi atindi bato baboma mwasi. Mpo na nini? Kimotema eza likambo ya motema. Bato balingi kolimbisa te, bato balingi kolimbisa te na kati ya bandako. Boza na ndako moko mais bolimbisanaka te, or que na libala ezosenga pardon, ezosenga kokomikitisa, ezosenga dialogue, ezosenga makambo ebele ebele. Siko soki olimbisaka te, ntango nazoyela lisolo epape yo déjà kuna obetelinga deya banini bashite ya nsima, okanisi déjà lokwa kutu okende décembre boye, okomokanisa deya na décembre eloko moko elekaka, na janvier eloko moko elekaka, na février to tokóma kaka kota ba février, déjà eloko wana ekomi koyela yo. Non, non, tolimbisa, tobosana mpo tokontinue nzela ya sika. Ndeko mobali alobi: "Mama, na motema monene, mwasi oyo makambo alobelaka nga, makambo nde soki asimbi kofinga nga, soki asimbi kolobela ngai. Mais naozwele motema monene mpo naotala bana nga." Na nde ekanisaka bamama bato totalaka bana, na bande kokanisa bamama kaka totalaka bana, mpo bamama ezalaka nalingi koboma libala te mpo na bana. Nzoka bapapa mpe bazo batalaka bana. Donc mama kuta aza ne wana te, mais papa alobi: "Naotala bana, nazotala bana." Seki baza bapapa moko oyo ya kobetela maboko. Papa otala bana, mama kutu donc aza kuna te. Bandeko, libala ezalaka force te. Libala eza eloko moko te que tofanda kaka mpo bato bamonaka bino. Libala eza kati ya ndako. Nga naloba yango, bandeko, soki moto asilisi esengo na kati ya ndako na ye, esika nyonso akokende aza na esengo te. Nga nayebisaka bino, bandeko na nga, naza na nga na villa te, naza na nga na ndako soka ndenge nini te ya danger koleka bandako nyonso. Ndako na nga eza nango humilde, ndako na nga eza nango ka simple ndenge bandako ya bato nyonso ezali. Naa na nga moto pamba, bandeko, mais nde nasepelaka na ndako na nga. Namonaka kimia oyo nga nazwaka libanda ya ndako eza te. Nakozala na église, nakozala soki wapi, nakozala soki epai mo nakendaki, bandeko songolo pakala, motema na nga ezalaka na mposa ezonga ndako. Motema na nga ezalaka na mposa ezonga kaka, nazonga na nga kaka deya na ndako, mpo nasepe namonaka naa na esika mosusu ya kozela kimia te à part ndako na nga, eza te. Sikoyo mwasi, mobali, soki déjà na ndako no kimia obungisi déjà eloko wana, ozosepela na ndako te, obungisi déjà eloko wana ya kimia, ozalaka kimia te na ndako, okozwila kimia wapi, bandeko? Omoi te koobebisa vie na yo, mpo ndako na biso, bandako na biso, ezala mabe, ezala kitoko, eza bisika nde oyo esengeli mpena que mitema na biso esepelaka ntango wana na ndako. Eza na bato ebele, bandeko, asepelaka na ndako te, asepelaka na ndako neti asepelaka azala libanda, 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 libanda. Eza na bato ebele asepelaka nde soki aza libanda, asololi na ba camarade, asololi na bana baninga wana, azokende ko aider bana baninga, azoke aider basi ya baninga, azoke ko aider bamibali ya baninga, soki ndenge nini, azoke ko aider ba camarade. Banda afandelaki camarade na ndako ntina bapoto oyo, surtout na poto, bandeko. Na Afriki kutu bato ebele ntinga na longo Afriki, makambo wana ekóma kosila, oke kofanda na bandako ya bato. Mais awa na poto, soki moto oza na comportement wana ya kokende na ekala na esika moko, yango wana nde ozwaka kimia, seki oza so moto normal te. Na mwasi na mobali, oza so moto normal te. Ndako nde ndako, eza esika ndako faut tozwaka kimia na kati ya bandako na biso. Soki yo motu kimia eza te, ntango omoni mobali no motema epasuke pum. Omoni bana no mitema ebebi poni seke oza so moto normal te. Luka elongi ya Nkolo, luka elongi na Nzambe. Bandeko, ezala mwasi, ezala mobali, soki omoni kaka mobali no elongi de ebebi, aye kosala nini? Seke toluka elongi na Nzambe. Fo tozalaka na esengo wana. Papa akendaki mosala e kala te azoya, kala te azoya. Nga soki na bino aloba ebele ebele, aboloba ye mpe vantard eh. Mais tosalela bapapa na biso vantard te. Mpo ani, bandeko, mobali aza ya yo moko, mobali odefi ye te, aza ya yo moko. Nake esalela papa bato vantard. Papa Antoine moko afai ne kuna, papa Mankenda mo afai ne kuna, ngai nayebi na ngai ete nasalela vantard, na osalelaka kwa nga moko vantard ti. Ndeti nga mpe naza papa Sami akendaka baentraînement na yo kaka mokolo na nga, aloba na nga: yo mpe oyebi kolembisa bato. Kokende oka te, okeka lelo, fanda na yo, omona bofana na bino. Mais eza na basi ebele awa, mobali ntango azoya kaka motema se ebebi, azoya kutu omona okoma obenga bacamarade na yo: azoya te, ah, kala te azoya, tokataka, kala te azoya awa. Nga tokanda azope, mais yo ozoyoka kanda, bozaka ndako moko. Sikoyo esengo yango ya yo olingi ozwa libanda na kati ya ndako na yo, malheur na malheur. Ya nalobi, mutu oyo azake na kati ya ndako na ye esengo ezalaka te, aza moto akokufa, okufa ndambo, eh? Okufa ndambo. Fo oluka elongi ya Nzambe, babondelelo Nzambe bape ozwa kimia na kati ya ndako na yo, mpo kati ya ndako nde makambo. Kati ya ndako nde ndako, fo ezalaka na kimia. Ezala mama, ezala papa, fo kozala na kimia. Oza na esika mosusu ozwela kimia te soki na ndako na yo te. Bamama tobongisa, bapapa tobongisa. Libala eza nzela nzube, libala eza mpasi soki bozo se comprendre te. Oui, libala tokoboya te ke eza mpasi te. Libala eya mpasi, libala eza mpasi, libala eza mpasi mpo bacompréhension eza différent. Wana awuti na esika wana, wana awuti na epai na bango, baye bakangisi, bakomi ofanda esika moko. Mais soki totali kote mosusu, libala eza mpasi ya mpasi ya koleka soki nde nini te, soki bose dominer na bino. Mwasi domine mobali na yo, mobali domine mwasi. Mwasi zala fan ya mobali na yo, mobali mpe zala fan ya mwasi no. Eza na bato mosusu aotinda mwasi azala fan na ye, mais ye aza fan mwasi na ye te. Eza na mwasi mosusu azolinga mobali azala fan na ye, mais ye aza fan mobali na ye te. Azalaka nde fan ya bato ya libanda. Aza fan, soki fan, soki fan babengaka, aza fan, donc fana kwiti ko ya bato ya libanda, ya mibali na libanda wana, akufelaka bango mabe. Mobali no moko omoni zero, mwasi no moko omoni zero, mais yo olingi moninga azala fan na yo. Non, fo tozala, mwasi zala fan na mobali, mobali zala fan na mwasi na yo. Nde bomona mpena ke tomona libala oyo, libala ezala kitoko, libala ezala bien soki bozoyokana. Mais soki bozoyokana te, libala ekomaka su pasi koleka. Boza wana bacouple ebele na kati ya ndako, mwasi aosala makambo na ye, mobali aosala makambo na ye. Mobali kotuna nga te, mwasi mpe kotuna nga te. Sala makambo no, nga nasala makambo na nga. Ndenge mbongo no ezokotela nayebi te, yo mpe yayo ezo. Sikoyo libala bongo, bandeko, booluka ke okutu libala eza mpasi, mais bino moko boyeba teke bino mo nde bootia mpasi yango mpena na kati ya libala yango. Bozomona teke bino moko nde bolingi mpasi esila te. Po me makambo ya bandako, tokolobela makambo ya bambongo. Bato ebele, mbongo oyo, mbongo, bandeko, mbongo. Mwasi mayele mabe na mbongo, mobali mayele mabe na mbongo, mais booluka libala. Baninga kutu bazalaka bien, yo ozoki eza exemple ya baninga bazalaka bien, omonaka kutu ndako ya baninga te. Yo sikoyo exemple oyo moninga yo oke kozwa wana ya ndako ya baninga, yo osalela yango na ndako no. Yo moto ya mayele mabe na mbongo, yo moto ya mayele mabe ndako na bino moko, bana na bino moko, mbongo na bino moko, mais boza wana mitema mabe, motu na motu na ya ye. Mobali kuna na oyo ya ye, mwasi na oyo ya ye, kotia mutu miso na oyo ya nga te. Vérité eza te. Boluka lobi bozala bien, bozoluka lobi tozala lokola baninga. Boyebi baninga wana nde bavivaka. Moninga azoviva na transparence, moninga aza transparent na mwasi na ye, moninga aza transparent na mobali ne, bazokende toujours liboso. Bino soko bozokeka kozwa baexemple na bango, mpo na nini mpe te bodonke mpe? Caractère na bango ya kati ya ndako na bango, ya couple na bango. Bozwaka kaka baexemple na bango ya bacouple ya baninga kitoko. Omonaka te mama intel na mobali na ye, tala mama intel, tala papa intel na mobali na. Est-ce mpo na nini? Botuna bango bien nini esalaka bino mpo bozala bien boye, bayebisa bino. Sikoyo yo, mbongo ya ndako kaka, ya mbongo ya bana ya Poto, yango ebomisaka bino 200 300 euro, yango ebomisaka bino. Bosalaka makambo elongo te, mais boluka bozwa baexemple ya baninga. Libala eza bien soki boyokana, soki bozopartager, mpo nyonso eza nango kaka mpona ndako. Libala ezala bien soki oyaki na esprit ya mabe te, mobali mpe ayaki na esprit ya mabe te, mpo eza na bamabala ebele. Toloba kaka libala, toloba kaka mabala, baesprit mabe. Moto aoya kolinga déjà moninga, soit mwasi, soit mobali, aoya déjà na bapensées moko négative. Donc mabala lelo toomona mobali abombi mbeli na nsima, mwasi abombi pistole na nsima, mobali abombi poison na nsima, mwasi abombi mpe eloko poison mpe na nsima. Tokeka tobala, mais na kati ya ndako tokomona ibeba ibeba. Sikoyo libala boye, booluka o bozwaka baexemple ya baninga. Est-ce baninga bazalaka na bapoison? Baninga bazalaka na bambeli? Yo ozobala déjà na intention ya mabe, ozobala déjà otika bamakangu te, ozobala déjà oza na bamakangu no libanda. Nde na obala boye, ye azalaka wana, mais naza na baagenda na nga. Totika biloko wana, bamama. Tolobi yango, impolitesse ebebisaka libala, eza fruit ya mabe na kati ya libala. Infidélité eza fruit ya mabe. Tolongola yango, tolongola yango. Soki tolingi tozala bien na mabala, torespecter mibali na biso, mibali mpe barespecter biso. Yo mobali, respecte mwasi na yo, linga mwasi na yo, zala fan ya mwasi na mwasi mpe zala fan ya mobali na yo. Respecte mpe mobali na yo, linga mpe mobali na yo. Eza vice versa, eza donc réciproque. Bamakambo ebele totiaka kaka te ke yo soki oza mobali, ngai kaka. Soki mpe oza mwasi, otia kitoko na yo. Mama, combien de basi bazotula na mabala? Combien de basi bazotula libanda? Oyo na nga kutu koto okota te, otali baoyo okota te, otali elongi ya mwasi lokola bebe. Yo otali na nzoto no makasi na ndenge ozaka lokola kache, mais oza na libala, omona yango te ke faut pesa Nzambe merci mpe faut respecter mpe libala yango. Kaka na kikache no wana, mobali no alingako kaka bongo. Kaka na elongi no wana mabe, mobali no alingako kaka bongo. Pesa Nzambe merci, bongisa sikoyo esika oyo ke ozomona eza bien te, bongisa. Komimona te ke bongo akende ti akenda te. Mpo ani soki nga te, ye akoka vie ya moto esimbami na maboko ya Nzambe. Bandeko, ezala basi, ezala mibali, tozalaka na biloko wana te ke ye kutu ndenge aza wana ko même mobali no akomi koko, omoni ke ye kutu ndenge aza wana aokesu wapi? Yo olingaki ndeni seke soki botikani, aapeka na motu mosusu mpe oyo Nzambe akosunge kaka, mpo Nzambe atalaka raison. Yo soki ozalaki mabe, yo moto okende kosouffrir libanda. Moningo azalaki ne innocent, Nzambe akobomba ya kopesa mpe ya ye ya malamu. Soki alingi abala, soki mpe alingi nabala te, akozala ne kaka abokola bana na ye. Mais soki alingi abala na ye, akozala mpe bien. Mais yo moto ozali na baintention mabe, okomi kosouffrir. Libala eza guerre te, bandeko. Mpona nini bato bakomi kokomisa mabala yango baguerre? Libala eza guerre te. Libala eza na bitumba makasi, toboyi te. Libala, diable abundisaka libala makasi. Mais ntango yo okoti na libala déjà, yo mama, yo papa, conseil oyo ezaka mpona mama te, mpona papa te, biso nyonso, ezala bamama, ezala bapapa. Ntango déjà bomoni ke nazokota na monde ya libala, tika buzoba libanda, zwa banda kosambela Nzambe, mpo Nzambe soki aza na centre ya libala na bino, nyonso ekoleka kitoko, makambo nyonso ezalaka ya kitoko. Makambo nyonso ekobanda ozala bino kaka bien. Donc babiso oyo ko motu uta koloba te ke ye na expérience ya makasi makiasi, expérience eza makiasi na makambo ya mabala toza nango. Naoya oloba te mpo nasepelisa bato, mpo naoloba oyo nga naza, mpo nga mo oyo nasalaka yango wana. Donc yango nayaka, naoya mpe koteya mpe moto moko, mpo soki nasala yango te, naza bongo te, nakolinga mpe te naya mpe nabanda koloba oyo ke mobali na nga mpona azotia Omoni eloko wana, soki osala yango te, ozoya koteya moninga, moto azalaka na yo, même bana no babanda koseka. Même biso tozosala ba émission oyo, bandeko, tobongisa, toyaka kaka te obandi koya kolobela baninga ndeti yo osala makambo ba angelu. Mateya no kutu bana no batalaka yango te, ba conseil no bana no batalaka te, mobali no atalaka yango te, mpo baomona oza mpena falisai oyo Bible eloba, oza pharisien. Makambo oyo ozoteya baninga, yo moko osalaka au contraire. Biso mpe bato tozoya koteya, même na ba église, ba pasteur, ba diacre, banini, koteya kaka na YouTube te, partout. Bato tozopanza sango malamu oyo tozolingaka baninga bazonga na nzela, biso mpe tosala effort, biso moko mpe faut tosala effort. Moto afandi pene na yo a comprendre mpena ke non, makambo alobaka te, ye moko asalaka yango. Tozala na ba joie de vivre na bandako na biso. Mobali alingi olalaka air boye, tosa aza mobali na yo, mais yo nga nakɔtaka na air na ngai, nalingi boye na boye na boye. Surtout biso bamama youtubeuse, okofandela YouTube banda ntongo ti minuit, oza kaka wana, rouge eza kaka wana. Mobali alalaki ye, yo kutu oza te, oservaki mpe mobali te. Ebele mpe na ba YouTube oyo bazobebisa mabala na bango kaka mpona ba 1 dollar, mpo na ba 1 dollar oyo ya ba YouTube. Mingi bazobebisa mabala. Akosimba YouTube banda ntongo, aza kutu na temps kutu te, azoservir mobali ne kaka bongo bongo. Baliaka nzela moko te, balalaka nzela moko te. Toboyi na biso te, biso totikalaka bamama mpona kobongisa ndako après, mais ezala mpe habitude te kaka babiloko wana nyonso ezobebisa bandeko, ezobebisa biloko wana nyonso ezobebisa. Tobongisa, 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 faut tobongisa bandeko, tobongisa vraiment. Merci beaucoup bandeko na nga nyonso. Eza kaka ba conseil tozopesa. Nzambe asunga biso na mabala oyo, Nzambe asunga biso na mabala. Libala eza nzela molai, libala eza pasi, mais eza mpe kitoko soki bino mo bosali yango ekóma kitoko. Libala ekóma kitoko makasi soki bino mo mpe bosali yango ekóma nango kitoko te, ezalaka mabe, bomona mpe ezalaka mabe. Mais soki bosepeli ezala kitoko, ekóma mpe kitoko. Nyonso eza na maboko na biso moko, na kitoko na mabe eza na maboko na biso. Bamama, tokóma poli. Bamama, totika ko comparer mibali na biso, mpo mibali wana ya kala, soki balingaki biso, fallait babala biso, ba honorer biso. Lokola ba honora biso te, seke to enterrer bango, totinda bango kuna bisika bikauki, moto ya Nzambe eyamba bango. Donc ba ex nyonso, moto eyamba bino, moto pene eyamba bino bisika boza, moto na Nzambe eyamba bino, mpo tolingi te. Botika biso na batata na biso bazwa biso, basupporta biso, balinga biso, balaisa biso ba alliance, mpo soki bino bolingaki biso, fallait bobala biso. Donc bamama, botika ko comparer bapapa na ba ex na bino, botika, mpo ex no wana, soki lelo papa oyo atiki yo, ex no wana kowanga no lokola Pilato ndenge awanganaka Yesu. Tozwa mayele, tofongwama. Bamama, tika kozala misu mai mai, tika kokanisa lokola bebe, oza deya mokolo, kanisa kitoko mama. Merci beaucoup balandi nyonso bolanda Mimi Selunga. Video eza molai, tosalaka mingi video ya 1 heure de temps. Botalaka yango, botalaka bandeko, ba conseil ya ebele, ba conseil faut tolobaka ebele. Tokoya 10 minutes, toloba mingi te, tosenga faut kaka toloba ebele. Merci, nasepe na baoyo bolandi, bofandelaki ngai na Nzambe alola pambolelanga bino. Oyo chaîne ya mwana bato ya Nzambe makasi. Tokutani na prochaine video soki Nzambe alola akolinga, soki ako accorder biso su grâce. Lobi tokoya susu kosolola na bandeko. Bobosana te, bo commenter, bo liker video, bo partager, bo partager, bo partager. Soki motema mabe te, oko partager, oko commenter, oko liker video. Merci beaucoup bandeko nyonso bolandi Mimi na bino. Nzambe alola pambola bino. Bisous, bisous, bye.